Oliloba, oliloba, liloba lizali Yesu na yembi liloba, oliloba, liloba lizali Yesu. Liloba lilataki nzoto, oyo ya masumwe. Liloba lilataki nzoto, oyo ya masumwe. Liloba liteami, liloba lisakolami, kasi bato baboyiko ndimela liloba na Nzambe. Kasi bato baboyiko ndimela liloba na Nzambe. Liloba liteami, liloba lisakolami, kasi bato baboyiko ndimela liloba na Nzambe. Kasi bato baboyiko ndimela liloba na Nzambe. Apôtre Pierre ateyaki Boulin ya mokonzi nangu ya nyonso yawo azalaki kozala seko na seko. Mutakatifu, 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 Bwana Mwenyezi Mungu aliyekuwako, yuko na atakayekuja. Santo, santo, santo é o Senhor Deus o Todo-Poderoso, que era aqui, que há de vir. L'Éternel des armées, que ton nom soit béni. Yobele tata muzaso ekonse komunikum sama komunisamba. Kolon, kobela Yesu Kristo mwana Nzambe wa bomoi. Na kombo na Yesu komunika yawe. Kopamela ngwa nous sommes le Satan dans tous les quatre coins du monde. Diable nous en envoie à transcrire au nom de Jésus. Pima mwini, boaki monsika, akobele la mpinga na bokonji kwa likolo, bele mawa, kobele la bana de la 4 à travers le monde, bâti bilembo, au nom de Jésus, kujeni hapa. Yobele tata, muzasol konase, komune kumisama komune samba. Lelo bongo sabato ya ibale kati na sanza mitano oyo tozali kosepela mbula tukumine na mibale ya bukitu bwalitambe ya tata na kati ya mabele maindo ma Congo démocratique. Bien que tozali confinés dans nos maisons, kolona bomoy iloba lezali kolongwa na ngomba nation kolanda bampati bipa binso bazali à travers le monde. Tata komune kumisama komune sandrama tikama lo makana kate mukolo malelo di oditiolema ezala maloba ya ntoma wa yote kasi yo mokonkolo Yesu okolanda kolata apôtre na yo na tina ete iloba na bomo etambola mokili mobimba à travers Dieu, à travers le vent ete yo nyanzi ko bikisama pona kumla Nzambe na komune Yesu kolombe mobikisi wabiso. Amen. Voilà, nakati nampolo malelo. Vous tous élus de la dernière alliance, ceux qui sont au Congo démocratique et ceux qui sont en dehors du Congo, partout où vous êtes, en Europe, en Asie, en Amérique, en Océanie, que la paix de notre Jésus-Christ, le Sauveur, vous couvre tous et vous comble. Nous anniversons le 42e anniversaire de la descente de l'Éternel, du Tambe Yatata en Lingala, Paix du Pai en portugais comme on le dit, et que le lor, na le poso oyo, na sabato oyo, kolonga na mokolo malobi mo le 9, yaki bongo milu minene miango, kasi moko na moko asipeli na kwen na ye bisika azali. Ngona na kata mukolo malelo tobelemi mpona ko porter un message général mpona banso me matali sang malamu ya Yesu Kristo. Toujours na kati na position ya kozala confiné ndenge tozali moko na koina ye tozali ko transmettre message landa bino bisika nyonso bozali na bililingi po ete bo perdre goût ya liloba te. Eloko moko te ekwakete liloba na Nzambe
tozali na kati na préparation makambo mabenike banda sabato moleki bolandaki oyo kani etali confinement mpe restauration de la RDC. Donc lelo oyo tokokende na sujet mosusu ya ntina monene oyo ezali serpent des reins, nyoka ya mutako, serpent des reins, nyoka ya mutako. Le serpent des reins qui est le sujet d'aujourd'hui. Bongo entre parenthèses Jésus-Christ est la solution à tous nos problèmes, la solution de tous nos problèmes, à nos problèmes et de nos problèmes. C'est Jésus seul. Nde bolandi biso na kati na mukolo malelo serpent des reins. Tozali lelo na kati na mukanda mwa Jean, évangile de Jean, chapitre 3, verset 14 jusqu'à 16. Jean chapitre 3, verset 14 jusqu'à 16. Voici ce que disent les Écritures saintes. Et comme Moïse éleva le serpent dans le désert, il lui faut des moments que le Fils de l'homme soit élevé, afin que quiconque croit en lui ait la vie éternelle. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Alpha Omega, omnipotent, omniscient, omniprésent. Yahweh Nzambe wa Abraham, wa Isaka, Jacob, wa Israël, Nzambe wa Manda, wa RD Congo, Tata, Moukalete ya Komunikumisa makomunisant. Tikeke message ya Sangmala, moi comme la bande partenaire à travers le monde, pour nous Nzambe na communisme kolo mokonjo wa biso. Amen. Voilà, na kati mukolo malelo tukutana lisusu na message ya mitanu. Toba ete pona sanza ya mibale ya mitanu plutôt ezali deuxième message. Londaki lobi loleki ndenge nini rébellion esalemi na bato, la désobéissance na kati na mokili makambo ndenge na ndenge. Na kati na mukanda mwa Isaïa 26 verset 20 à 21. Tolandaki makamaike pe Isaïe 27 verset 1er jusqu'à verset 6. Tokaki lolengekani le confinement et la restauration de la RDC. Nakati mukolo malelo toye nakati na serpent des reins. Jésus-Christ solution de tous nos problèmes ou solution à tous nos problèmes terrestres où nous vivons dans le monde. Alors na kata mukolo malelo boye baete sango ya Yesu Kristo nde bengami sango malamu. Mpona nini? Pamba te kubanda bukonzi bwa Nzambe na ebandeli, rebellion ebandi na kata bukonzi bwa likolo na bukonzi bwa Nzambe. Na Lucifer oyo azali ange ya destruction, mpe ange oyo ayaki pona séduire le monde. Esika archange yango tango abwakami na mokili mwase aye koluka lolenge kanya séduire moto. Donc séduction eye kokota na kati na Eden bisika mobali na mwasi bazalaki bukaki lolenge kanya Adam na Eva ba désobéir na recommandation ya Nzambe na bomoi. Baye kozwa etumbu batikete mokili mubimba moye mokota na confusion, mokota na rébellion pamba te tozali makila ya batu babalewana ya Adam na Eve. Eko koma na tango na Noa bato batomboki, bato pervers, bato bazanga maniera ko vivre kino Nzambe na bomo abeti simbula 40 jours bato wana nyonso bazindi etikali wi famille to libota na Noa. Libota yango ya Noa ba se multiplier ba komi ebele oye batikala na kati na ndenge fidélité yaki na Noa koko na bango baye ko sala tour de Babel mpo ete satambula ye
babika bakende kobata makuna nzamba monete rébellion ezali ko bakisama mukolo na mukolo nde aye kozwa kopesa meko eta panza bato tuzaki lokota moko tobanda koloba munoko moko tukozo balingala lelo mbote ndeko sango nini metango tour de babel kwei mutu na mutu akene sikana ake bondia akena bondia o akamwa mjambo akomina mjambo ok moyo wenu akana moyo wenu mais c'est la même parole. Dieu a dit confondons-les et nous sommes confondus pendant mukolo wana kino rébellion continue na tango ya Sodome na Gomorra na ba faux prophètes kino na mwena lelo na tango na kala il y avait des faux prophètes na mwena lelo il y a des faux prophètes qui continuent aussi na ko séduire le peuple de Dieu. Beaucoup de temps ba faux prophètes banani ba bazakotia sango malamu bazali banani ba faux prophètes bazali bato oyo bayebi nzambe me basali akanzambe na bonzambe na solo te bamika boli biteni mibale eteni moko ekota na magie eteni moko ezali banda na lenge wana akwa na église kula mutu na nzambe mais au fond makambo asala kezali ya molili lelo mingi bazali kovina ba pentacle lelo mingi bakota na occultisme na makambo ndenge na ndenge jusqu'à kopambola mabala mibali babalana basi na basi babalana mubali abala nyama mwasi abala mpuku bongo bamema mpuku na kati ecclesia bapamboli bango bakomi mwasi na mubali nyawa za mpuku mbabe mambwa na kati ecclesia akomi mwasi na mubali moto mbwa mwasi pe na ecclesia balobi non ezali droit de l'homme même chez les animaux ça n'existe pas bambwa bango mibali babala na kate to basa bala na kate. Voilà où la parole de Dieu ezali méprisée, ezali trahi na kati na moki. Alors nous arrivons na bonne nouvelle oyo. Le kolo yeso lobi ete comme Moïse éleva le serpent dans le désert, il faut même que le Fils de l'homme soit élevé afin qu'il croit en lui ait la vie. Verset 16, le bien était gardien a tant aimé le monde qu'il a envoyé son Fils unique, afin qu'on croit en Jésus ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Yangwana na kati na mukolo mwalelo ezali ikamumune pona ngai na yo ke Yesu azali solution. Lokola Moïse atemisaki nyoka na motako na kati na lisobe. O ezali lisolo monene ya bana Israël. Ekotaki bango na kati na désert simana kubia na Egypte baye kokoma na esika mabele ma Edom lokola bande contourner Edom bakoti na koyimayima contre Nzambe contre Moïse Nzambe na bomo ekotindela bango les serpents brûlants nyoka kosua nyoka ya ngenge ekoti ebandi kosua bango akubasui akufi nyoka sui akufi bango batu wana baye komona ete basalaki mabe bazongi lisuko yokana tokende epai na Moïse musali wa Nzambe na bomoi abondela epai na Nzambe na ye Nzambe ayokela biso mawa bazongi na bilele epai na Moïse musali wa Nzambe na bomoi abeleli Nzambe wa ye. Dieu a donné la solution à Moïse. Alobeli Moïse ete kamata nzete na yo bakisa likolo na nzete wana nyoka na mutako ebembe na nyoka me ezala ya mutako ezala ya erin otia likolo na nzete moto nyonso akoswama na nyoka akoya kotala serpent d'airain akobikisa. Ce fut une solution définitive ya bana Israël na rébellion wana basaki na kana lisobe oyo nyonso yakisi nyoka esuye akimeli kotala nyoka na mutako effectivement azui lobiko na kati na ye. Mais kolo Yesu azali kosala comparaison wana alobi lokola Moïse atelemisaki nyoka ya mutako lolenge yoko mwana na moto aneto lolenge yango na tete oyo nyonso akondimela ye abunga te kasi azwa bomoi baseko boye bayete bomoi na moto bozali empoisonné na lisumu ezali venin d'aspic lisumu ezali ngenge na nyoka
ekoti na bomoi na moto nyonso banda kobotama obotami na masumu okoli na masumu lisumu ezali ngenge na nyoka po ete ngenge wana esila il y a solution moko oyo kobikisa yo c'est Yesu Masia lokola bana ya Israel babanda kende kotala nzete ya pamba na nyoka na motako pe tibanda kobikisa wana ezali prefiguration ya mukumba monene Yesu Kristo akoya kozwa sima na bango kotali selenge moto asili kobikisama na kati na nzela na ye na rebellion ndenge na ndenge. Yesu Kristo mwana wa Nzambe wa bomoi a se comparer na serpent mpona nini pamba te biso bato bayeba kosami na mokili bato zali sebi na dragon banso na ngenge ya nyoka po ete ngenge ya nyoka wana esila il faut un vaccin véritable vaccin wana ekota na nzoto na yo ni yango nde ekoboma ngenge ya nyoka wana ya lisumu na kati na yo. Lelo oyo komona ba vaccin bazali kosala bakoya na ba vaccin ya prévention par exemple rougeole na boye ba vacciner ba tant rougeole ekoya bao bazwaki vaccin bazali un peu préserver la maladie wana pamba te na kati na ibango il y a déjà les microbes oyo bakoti bavandi bazali kosenza les comme microbes ennemis kobundisa oyo ekoya libala pona kwa kokota. Lelo nkolo Yesu azali microbe ennemi ya lisumu akoti azali munguna ya satana tangu yo ndimeli Yesu Kristo mwana wa Nzambe wa bomoi akokota na kati nayo makila na Yesu makovanda na kati nayo na ngunga oyo ozali racheté ozali sauvé ozali racheté na mabunga ndenge na ndenge ozali purifié na makila na Yesu Kristo ozwi elonga na kati na nzela na makambo manso. Yesu azali solution ya bomoi na yo. Yesu azali solution ndeko na kati na ba problème nyonso ozali na yango kimela epai na nkolo Yesu mwana wa Nzambe wa bomoi okozwa solution na ba problème ozali na yango ndenge moko na oyo nyonso ozali kolela lelo parce que lelo dans le sujet oyo ezali ko perturber le monde entier ezali corona mais totanga nano kombo na Yesu Jésus, il est vivant. Jésus est victorieux. Jésus le vainqueur. Comment on a été na corona yango et comment ça n'a pas na yote. Pambate lelo oyo yo zaliko pusana na nzete na nyoka na motako. Zaliko s'approcher na kombo elekiba nkombo nyonso na nguya. Ozaliko pata munoko na yo. Nguya na banguya oyo anyataki satana mokili na nse oyo anilongaki liwa seku azana bomo eseko na seko Yesu Kristo mwana wa Nzambe kinda yeba ete ozali musumu yeba ete ozali na veneza na nzoto na yo mpo esila nzela musu ezali te ndimela Yesu azali mobikisi ya makono manso memba ele balo mokili bezele incurable mais makila na Yesu mazana nguya makila ma Yesu mazana puissance pona kobikisa makono manso yango atindi basana yabe aller partout le monde prêcher la bonne nouvelle à toute la création. Celui qui croirait qui sera baptisé sera sauvé. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. À mon nom, ils chasseront les démons. Ils parleront de nouvelles langues. Ils saisiront des serpents. S'ils boivent quelques breuvages mortels, ça ne leur fera point de mal. Ils imposeront les mains aux malades et les malades seront guéris. Yawara kati na mukolo malela Yesu azana bomo. Otatola ye Yesu azana bomo yaza pembeni na yo. Ete yazali nyoka na motako na mikumba na yo. Lokola ye moko alobi ete solo boya epai na ngai bino bato balembi na memela bino mukumba na pesa bino yanga ezangi kilo bwana mikumba na bino epai na nkolo Yesu akopesa bino kimia. Yawe Nzambe alingaki mokili atindi Yesu Kristo mwana wa likinda yetu wakondimela ye abunga te yazo bomwe bwaseko baba ete nzela ezali mibale na kati na mokili nzela ya lobiko na nzela ya kubunga. Nzela ya lobiko nge bao bandimeli Yesu Kristo nge bakozo lobiko nzela ya kubunga eza bao banso kategori nyonso bazaleli ra nyonso bokiko zalela ba roi ba prince
mbozala banani les chefs coutumiers et tout consort soko ondimeli Yesu te kuna bokonzi bwa Nzambe ki chef na yo koyebana te mukolo na suka bakotanga yo chef te bakotanga yo roi te bakotanga yo prince te okozala malheureux mulimo ya mawa mulimo na mawa mulimo ya mutu onyo so andimeli Yesu te pamba te biska ake yebani te ake na lifelo ifodra mulimo na mawa yango wana Yesu Kristo oyo mwana na Nzambe na bomoi azana ngai azali na yo abeleli yo ndeko tia kutata bana na ndako na yo tia komilela lela biska ezali yo koyoka liloba oyo na ndako na yo bwaka mabolongo na se loba Yesu na ndimi yo Yesu na ndimi yo Yesu na ndimi yo akoyamba yo akobikisa yo akopesa yo elonga na nzela nyonso sango mosusu ezali te sango malamu nde yango oyo Yesu Masiya le Messie le Sauveur oyo ayekokata barriere oyo ekabolaki biso bato na Nzambe tofranchir barriere wana lelo oyo tokomi moto moko na bayo nyonso Nzambe apondaki moto moko tokomi biteni ya nzoto na nkolo Yesu to bandeko ya nkolo Yesu. Ne faites pas l'erreur na neko benga nkolo to bandeko na nkolo Yesu timaka Yesu yaya te Yesu azali yaya te Yesu azali nkolo soko bengi Yesu yaya o diminuer pouvoir na ye pamba te tata na bana zomi mwana ya libwa bengaka ya zomi benga libwa yaya ya 7e makobenga 6e yaya bongo na bongo salimo ko diminuer yaya Yesu azali yaya te yaya azali oyo botami na tata na mama biologiquement Yesu azali nkolo, il est le Seigneur, il est mon Seigneur, il est ton Seigneur et ton Sauveur. Azali yaya te flatterie nyonso epa na Nzambe elekaka te ata koloba Nzambe papa Nzambe aza papa te. Il y a la différence entre tata et papa, différence moko monene. Je n'entre pas dans cette petite analyse, mais après on a koyebisa bino ya ma tata tika toujours tata lokola nkolo Yesu atalisa kibiso ete comprendre la bino boloba notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne nos offenses comme nous aussi pardonnons ce que nous offensés, et ne laissez pas succomber à la tentation, mais de nous du mal, car tout appartient à tous les le règne, la puissance de la gloire des siècles. Amen. Notre Père et non notre papa. Alors nakata mukolo mwalelo Yesu azali nzete azali nyoka na mutako likolo na nzete elikolo bateto kende kotala ekulusu wabili wana na ekulusu te Yesu ana ekulusu te abakamaki na ekulusu mukolo mwa mitano akundamaki asali mikolo misatu na sena mabele aseku le 3e jour. Il est vivant dans les siècles des siècles qui nous a connaître l'ecclésie naye qui nous a connaître l'ecclésie épouse azali na ekulusu te azana bomoi ekulusu ya Yesu ya solo ezali nzete te ezali koboma misala ya posa ya nzoto kotambola na mposa na molimo kotambola mobango mwa Nzambe nde okovivre la croix véritable na nkolo Yesu yango wana na kati na mukolo moye ezali esengo na sabato ya ibale ya sanza ya mitano sanza ya litambe ya Yawe wa bibele bisika nyonso bozali mingi bobwaki deja Bible na bino récupérer Bible na yo zonga na Bible na yo zonga na mato ezwaki oyambo na eklesi ya mwana moto batela communiqué du 11 juin ndeko okobika nazali kokitana kamwa lisesemuke kamwa lisapomuke là où je m'arrête pour aujourd'hui pambate nzela samala mozali polele tukona bino mukolo si Dieu levé na distance boye elenge mobali moko abongisaki libala na ye mukolo kende kobala aboyi kokenda ba camarade na yalobia kende ye moko suka kena ba camarade ba parfois ba kotala ba camarade fane balateli yi faza ka ye moko alamukina na butu azaki mu Kristo ya kombo abondela ki butu mobimba Nzambe asunga ye lokola zali ko ya mbula ebeta te Nzambe asunga ye elenge mobali tongo vers 5h du matin amoni likolo ezeli na bleu
asepeli ya bandi mobembo na ye na makolo. Mais mpona kokoma na mboka ya bafiancé na ye bamwasi oyo akende kobala baaki na 10 km ya zamba moko boye, il faut pour percer zamba wana ya 10 km eza na ndako te mpo kende kokoma kote ya village ya bamwasi na ye. Ekoti na kati na nzamba wana atamboli kino bandako ya babokilo ye komona na quelque distance etikali à peu près bamwa 500 mètres na ndambo. Mbala moko mupepe ye abimi asisina no forêt kama ke mukasi sa forêt mupepe ye mbula ya o ezaki prévite lokola mbula batake avant-hier awa moi muza kongala mbula eza kobeta mbula ye ambala kaka banzete kwei ezipinzela mwa mubali ya poli akekobata manase na ba bitape ya nzete ma etondi na kati na zamba bilamba nyonso alata ipo bamona ye na lokumu ebebi na potopoto. Mbula esali 7 minutes esili mwana mobali abimi na kati na nzamba wana akoti na nzela kande esali ye ngai nasali tingo ngai na beleli nzambe yoki ngai te akamati Bible na ye abwaki na kanda soki nakendeke pa mama mbikuji wana nazo mwasinga na ye ndelo pa fongulo ebetaki te. Mais asali quelques mètres pena bima awaka pemi na ye keloko eleli kili abwaka miso mobali munene mbinga asimbi munduki atandre munduki likolo na ye abeti munduki mbala misato eleli te akitisi munduki atali wana ya miso azali kumisupela deja bilamba assassin abipona koboma ye assassin alobi na ye abi obiki lelo po nzambe no yo wana yo bondelaki ayokaki yo soki abetisa mbula oyo te ndelelo oyo yo kofi libala wana pe ozangi ngai pe na jampo mwasi wana zokende kozwaki ngai ni mutangaki na bala ye bandi ya baluki akoti zamba garso baki mabolongo nasi mpo sana ezaki mbula ebeta te akome pa na mamwasi na ye bilamba kitoko ndenga bimaki mbula eye ebebisi bilamba na ye mbula wana ekopolisa munduki ya munguna arme ya nemi wana nyuso koti mai mwaelela ezali te nde alobi na ye nzambe na wana mwana mobali aye kobwaka liso nsima asabwaki biblia Nouveau Testament na ngai Bible na ngalanda boye mai vese cholisi Biblia eke na yango mingi bosali lelo bozali kosala boye na mango somoke obwaki nkolo pembeni okota makamunene mazangi ntina volonté ya nzambe ezali volonté ya bato te ndenge oza kokanisa ndenge nzambe aza kokanisa te soki osengi eloko epesameli na yo te koforce te talela nzambe na bomoi na kati na mokolo lelo lobiko ezalisi na nzela moko ye Yesu Masiya mwana wa nzambe wa bomoi oyo akufelaki ngai akufelaki yo waseko aza na bomoi azali kozela so epai na yo palata na olo te kondimela Yesu basombaka te bafutaka te kaka yo ndiyo na amini na atika kama Yesu ni mkombozi wangu mina mwamini kwa ukweli roho wangu maisha yangu yote nitapatia nitafuata njia yake sitarudi nyuma kuitabisha mkale Yesu mungulelela umanyine yeye kujimikala mufandishi musungidi we bakakwena muko abuto ujimikala musungila abantu mushimwaji ujimikala Yesu Kristo kwemuitabusha umushi nospi na mpo manga bintu ya bibi imashi mukala na Yesu na akulama ujimikala njila Yesu jumone chendele mwe wa chendelela onsumika lo muitabusha ujune na mona mwe apeta mwe wa chendelela ne bamwaki jira mutumbi bwanzambi ne masanka onsu ye ujimikale muchi wa luhani babonso de la muitabusha. Voilà frères et sœurs, brevidade fosse aqui uma pequena palavra para vocês todos. Jesus é a haste de Moisés que foi posto lá no deserto. Quem vem em ele terá a vida eterna. Tikaetekimia esengo na bino balandi na nkolo Yesu. Bozonga na nzela bino bobwaki Biblia na bino bolukanoki bozongisa Biblia. Yo bosani kondima na yo kende utala soki na point rongaba point na ebite bosaki kondima na yo to na victoire lokota kondima na yo zongisa yango yo bokaki ba carton de prière na ndako na mabonde mazakali susu te zongisa mabonde li na kati na ndako na yo zongisa mabonde li na kati na ndako na yo
donc ça m'a bon comme d'habitude le carnet de prière dans la série mon côté 7e série Bobon de Lac, surtout vous de la jeunesse Bobon de Lac, beaucoup de temps mi balemi na ta confinement oyo Bobon de Lac libonde la moyenge benye kobikisa mokili de qu'on a vu ce Daniel bazaki mitano te il était seul na Babylone, il a intercédé en faveur d'Israël zamba yokelaki yo pe na ngonga o intercédé en faveur ya RDC ou intercédé en faveur de l'Afrique ou intercédé en faveur ba innocents qui tombent dans le monde nakati na mbokono boye bouti na maboko na bato nzamba koyokai kobanga nzambe ze bandana mayele kotika mabe zali bososoli kondimela Yesu zali lopiko ya zali nzela zali solo pepo moy na bokonji nzambe ndoya zala kate kwa lobela yo. Il y a qu'un seul médiateur entre les hommes et Dieu, c'est Jésus-Christ. À lui seul la gloire et l'honneur. Et solo tozonga lusune tosaraki na matea na sabato le kaki tobetela nzambe wana maboko na kosepela na bonene na ye kondima ete Yesu na bomo oya epa na ye akubikisa balibele. Amen. Santo, santo, santo. Yo mokonji muzunango esponza Saint, saint, saint. Et le Seigneur Dieu, le Tout-Puissant, celui qui était, qui est et qui vient. Saint, saint, saint. Et le Seigneur Dieu, le Tout-Puissant, celui qui était, qui est et qui vient. Na connaître la mission n'angé pas n'angomba. Sangue kuta wapi ya mkolongwa na yao. Pasa mpemo kila tangu seli mwate. Mubado nsumo kila mpongi mpete. Ya wazeli mubate liwayo. Mubali mutanzika putute sempre le biko na le biko. Alléluia. Alpha Omega, omnipotent, omniscient, omniprésent. Ya wabele nzambe nangu ya tata muzaswe dans ces communications ma communication. Ilo bana bomo epela na kata mukili. Mupepe muloba mukamata mala koma ye mupala mansilango na kati na mukili pa biso bampatina Yesu bazali pa chambilembo poete nzele za simoko Yesu Kristo kimye kamba mukili mwa Congo démocratique bipa biso kimye kamba bapona bibanza ba chambilembo à travers le monde ba inonsa ba ko kozala parmi na kati na mupepe muzali koleka nyonso ko lokona nzambe na komo na Yesu ko lo mokondo ndiso biso. Amen. Amen. Amen.